UDPS viva! UDPS viva! Fatime! Kabila Kaya, Madi disait, Mouzitou Brou, Ambomosi, Tosangisi Bango Tosali Fatime, Obe Facho Melisa, Olandi Madilusi, Bogosala Basi Semebe, Soboyo Keno Kongobra, Brazzaville Pesaliko, Ogolobapeli, Olobipela Francande, mais Aoto Osalana Yamoti Moye Soroso, peut-être la Mogosamboga Maboko. Chers combattants et combattantes, chers compatriotes, Congo Toebisaka Bango Ezaya Congolais Kotika la Sayaba. Qui vivra ve Yango Tozomona Yango. Yango Moniete, l'air Félix Sekedi Chulombo a sali point interview avec Marius Mounga. Oyoko mona ete banguna ya mboka baye babatama sima ya la proposition ya la Noël Chani baye kobeta maboko et le chef de l'État attaque kara de fonctionnement de bon ya ba institution malamu akoki koya kozwa position appuya la proposition ya la Noël Chani atam kolomoko attaque kara de la nation akotika la partiale UDPS viva. Et le but est que Félix Sekedi Chilombo, il pouvait se permettre à Kolobaete, j'appuie la proposition de loi. Non. UDPS viva. Yangondo moni bande wana biso bamwezi Katumbi Chapwe, o bazalata ni bademi Dakar, bazako beta maboko. Bazo se pelaete, te lokola chef de l'État lobi yangote, c'est que bakobo yango l'Assemblée nationale. Mais ngai nazo biso boye, lobi olandaki Papa Mboso. Na meeting na epoye a récupérer de changu mobi. Fachibe, Papa Mboso lobi logo moko ya kitoko. Oye marqué nga lobi na meeting na ye a lobi boye. Ngai Mboso na koya na changwa wate na bete la bino masolo ete to bimatosa la ba machine ze. Mais ngai na koyebisa bino ete to kota Fachibe. Nde na lobaka na 2023 Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akosala remise na Fachibe. UDPS viva. Papa Mboso lobi boye. Soki mutu ekoyebisa bino makambo ya bamarche oyebisa ye abenga mwasi na bana na abenga na famille ye pare alliance ande siko tokotuna famille alliance ya Martefwa bazalaka na Cameroun. UDPS viva. Na lobi be babogilo na ye bazalaka na Cameroun. Est-ce que akobenga ba Samuel Eto bakoye kosala match na Congo yango tozoyebisa bango boye Papa Mboso asala récupérer na ye chango yango nde omoni Chantini Ngobila alobi na autoriser match na bino aboyi ne yango te mais pas question ya kobanda yango au-delà ya poma te seke kobanda yango pembeni bosuka na palais du peuple lelo bade di po wana boskize baye kosala point de presse balobi boye biso toko maintenir point de départ na biso itinéraire na biso toko banda match na biso na quartier 3 ti soki na palais di mais wana turo yo na ebite soki bamocha bangomila. UDPS viva. Po oyo uti koleka olobaka ngo na français o ma doit partout. Toloba na bino ete UDPS au pouvoir opposition kozala te. Yango bango babulaki yango nde tezaje. Yango nde mutema mabe ya basango. Baza eloko moko bafailu na bakabila na ba Katumbi baza se eloko mo basalaki clique na bango contre Fachibe. L'air tozi bango majorité à logota kabila gana tobaki yango liba yango nde omoni ete Congo ezoko kende se libo tobetela mokonzi ya mboka maboko. UDPS viva. Chef de l'État a joué la meilleure décision salvatrice. Il y a quoi apporter qui vient à Essamboka Nabiso. Mais nous sommes surpris à comment les soi-disant Bandego Nabiso. Pour actuellement à niveau il y a Essamboka, il y a les ADF Nalou. Ebiso Tokanisa qui était Bazaba Paya, ils sont en train de faire même les transports à Bamoto Namona Essamboka. Et puis ils ont des maisons, des boutiques, des gabiloko. Mais yoko ebisanga yete état de siège na 3 mois et sengela ki esi samaka mnyoso. Par contre ndenge tozolo banabino boye na 3 mois bango bamona kete ndenge Félix ayelaki aye kwasi sa activité na biso. Ndo moni ba multiplier ba exaction na bango contre la population civile. C'est parce que babisika bazaka kovanda nde se récupérer na phare de Sande. Tobete na matinga ekolo na biso maboko. UDPS viva. Mokonzi mboka na biso la décision prise
d'installer état de siège na Nord Kivu na Ituri ezali décision moko salvatrice. Baye bazali komona pasi, ce sont ceux-là qui profitaient de la situation wana pour pas bénéficier ba s'enrichir. Yango ndo moni 18 ans ya Kabila Kanambe, le peuple congolais ne faisait que coller il y avait que le crissement dedans. Mais baye bazana la conscience ya ete toza ba congolais, ndo moni baye ko comprendre l'élite chef de l'État. Félix Tshisekedi il n'est pas venu au pouvoir pour s'enrichir. Félix Tshisekedi ce qui était azaki na position ozala na pouvoir, dit papa Tshisekedi akufa boya za na pouvoir. Mais tellement que Tshisekedi papa na bango azaka ko bunda pona contre les antivaleurs, Tshisekedi bunde plutôt Tshisekedi se battait contre les antivaleurs. Et puis Tshisekedi se battait, il faut qu'on comprenne ça, on a dit, les gars, les alliés, la bisande. Tshisekedi a bandaki ko bunda pona batiba. Tshisekedi a bandaki ko bunda pona batiba. Les antivaleurs, les gens, la détournement de Yepi. Tshisekedi a bandaki ko bunda te kimi ezonga na mbo. Soki ezalaki bongo te mbele Tshisekedi akufi na pouvoir ande. Mais lokola Tshisekedi amoni ete bapaya bakoya kozwa possession ya mboka na biso, moye totikela bango esika na Kongo ekozala. L'opposition ya Noël Itiani, Olinga te, quant à moi, je propose ceci. J'aimerais que Katumbi soit là, dans l'élection en 2023, pour te gagner bango au la main. IDPS viva. Tokotikala kobanga Moïse Katumbi ata mokolo moko. Kabila géré 18 ans. Félix Tshisekedi aloba avec sa machine à voter to gagner be. Et bongo Moïse Katumbi tchape oya participa na ona koloba appauvrissement ya ba peuple ko. Akotikala ko gagner élection ata mokolo moko. Ngai na kosenga ndenge chikoloba yango si faut que proposition de loi ya Noël Itiani wana ba maintenir yango mais basa la mesure de grâce et pas Katumbi pona tele to robeta yende pona minute katange koma ya Fachibe Katumbi azasu nesika ya kocha lokolo awa na Kinshasa Martefwa IDPS viva awa na Kinshasa Martefwa olo azata ke besoin to kutana na chef de l'État biso moko tozosila na bango ande et pas chef de l'État moye bakutana na eza IDPS viva na uti koloba yango état de siège na est ezosala mosala kitoko lobi dimanche pendant la journée ba milice et non les ADF. Il faut préciser les choses. L'air toki d'information et pas ya ba média na biso baza contre Félix Tshisekedi balobi que pendant la journée à lobby dimanche ba ADF basala ki incursion na oyo na axe ya komanda na district moko ya Kamaingana. Bakomi kuna d'après les informations ya source officielle bazali ba ADFT bazali milice ya FPCI bangonde basalaki incursion kuna mais FARDC elani bango et neutraliser 8 kati na bango, c'est-à-dire que mapinga ya mboka bazosala musala kito lere bamoni ete makambo komeli bango pasi ne basalaki apere na ba Jordanien nde mais Jordanien wana yakutani na ba FARDC na bi IDPS viva. Et puis na okota likambo ya journaliste na kombo ya Sosten Kambidi. C'est un journaliste qui RFI balobi azaki correspondant na biso na Kananga. Le monsieur journaliste Sosten Kambidi, il était en possession d'une vidéo qui assassinat il y a des experts des Nations Unies na Kananga. Et puis babenga qui est basambisa qui est ma payé ba mettre sous mandat d'arrêt provisoire à cause la transférer na Kananga bisika o wapi akobisa ba vérité nyo nana bino tokuta na lo